somme valeur ya 700 000 dollars américains. Alors, est-ce que l'intellectuel, non, il y a un parce qu'il va dire monte chef de l'État coûter 700 000 dollars américains, ça dit tant. Alors, bien, il y a un intellectuel. Est-ce que on dit que mambo buzo babongo mutalobi? Après, il peut réagir. Ça veut dire quoi? Ndé loba pe na lingala nga na zoba te po na kana nzima mbozo loba. Ezaka même mande nde kwa lobi po ya za avocat abinga az intellectuel na konzima mambo ba loba te. Parce que ba congolais ba vivaka ou bien ba réagir saka na émotion. So ka ba yogi ka na réseaux sociaux be ba yogi kaka mutakomi a lobi ke asala kiboye. Yé sans vérifier il pas bien ndenge na yepe bamsusu mbala mo babandi kofinga ya sens wana nde na lobele yango parce que tant batuna éviter kamé question na lobi te en tant qu'intellectuel na yebi lo nazo sala kaka mo wana nde bato bakangile bakomo sala ngo pe ba émission o as intellectuel azoba makambo congolais et bon ba intellectuel bazaye na kabila ba professeur wana babuzo ba sala wana parce que moi, je conseille dans l'état du droit, tous les raison pour laquelle moi je jette beaucoup plus de fleurs dans l'émission. Et je vais aider mon tenir à comprendre qu'est-ce qui se passe dans mon cannabis. Procédures sociaux que bandit déjà la déformation des faits. C'est-à-dire, tant que Sambo Aïbi et les côtés à Kingawa, il faut l'entendre. Est-ce qu'ils ont répondu à principe de la pertinence? Ils ont répondu à sincérité, l'exhaustivité, pour l'informativité. Comment ça m'a fait Bali côté Kingawa au Sanamoni? Nous avons dossier pour le temps il faut qu'on vérifie d'abord que wapi acte d'acquisition va fonder le vital Camille. Na kati wala makambu nini ba reprocher na yango. Sinon kokoma makambu ya ko désinformer population. Dans la population va regarder que vital Camille a dit 400 millions. Aïbi 370 millions. Si maman va pas yo ka kona comme des 48 millions. Vous avez la comment va finalement ça si on a comme ko trafiquer ba donner ou bien dossier oya 100 jours ngana landi ba procès belé na landi ba émission belé normalement projet ya 100 jours mbongo il fallait bima ezali 470 millions na 470 millions wana gouvernement to banque ou bien to lo baka gouvernement parce que gouvernement de zo banque ça va bien ngoni banque banque nationale comment on se peut qu'il ne va bien ngana mais nazo baka gouvernement et bimisi 210 ou 200 quelques millions pour na projet wana sikoyo koma vite kamera bi 300 combien wana bato IDPS ndo banda ko sala ba émission wana bazo ganga ba pasteur Gilio na ba be shole ba mwana ntukada ba ngonyoso wana ba même clique ya bato no toka ta mukromo te kabundu bia jamaka pekisi bango faut bo respecter vite kamera parce que boza ba juge te bozo finga ye bozo ba n'importe quoi na makambo ye na salite yo makambo na justice asisi dossier te nan kota sambite bozo finge de moyibi asali bo asali boy entre temps mbongo bongo bino bozo loba ya yibi eza mbongo ebimaki te l'état bimisi 200 quelques millions projet zaki 470 millions na mbongo ebimaki wana nde ba kaboli ba coordonnateur batu nyonso bazuzi bambongo na bango pona basala ba misala na bango na 100 jours wana mutu mtazali na tâche na ya kosala. Raison pour laquelle la tâche journaliste avant pour relayer makambo il faut ça d'abord sur na makambo ozoloba. Alors to côté siko na makambo ya bataku maison préfabriquée. Voilà, makambo maison préfabriquée. Ndekulanga d'abord na ekozongira makambo tulingo bike ya quatre chefs d'accusation au bazo reprocher ndeko Vital Kamerhe. Détournement, enrichissement illicite, la corruption et blanchiment d'argent. Tata Samo Mokondi, nulle part la citation où on a moni place ma commis dossier ya enrichissement illicite. Et ça d'abord population il faut bailler barmo. Nulle part à la carte de document ba commis que Vital Kamerhe a commis na mbongo belé na ndenge ya mabe ba commis à Mouawate.
yo sango téléphone opesa ndeko kade yo détourné mo comme ndeko kade te bapesi yo plateau osala émission kosolo na politique yo osali makambo mosusu oli kosala kosolo na politique alors que détournement ezali boye ozali agent to fonctionnaire ya l'état bapesaki mbongo mpona mosala moko boye yo détourné yango mais awa ministère public akokokoma akrée baconfusion mpo apesa avantage na ndeko vital camere déjà akomi nini awa akomi ke ndeko vital camere a détourné la somme ya 48 831 $, qui était remis 48 $, qui était remise à la société Samibo pour l'achat et l'érection de 1500 maisons préfabriquées. C'est-à-dire quoi? Bapesaki société wana mbongo, mais Vital Camere a détourné sikolo mbongo wana. Est-ce que société OSC portaki plainte contre Vital Camere kolobaki l'État tala mbongo bopesaki nga mpona compteur tosalaki ekomeli ngai te Vital Camere a détourné parce que aza directeur ya cabinet tala compte bancaire nanga batrafike yango epa ndeko Vital Camere mbongo wana ekomeli nga te sikoyo soki ndeko Vital Camere a démontré que société wana eza na compte bancaire société wana bandaki kopesa ye mbongo bandaki koretire parce que il faut comprendre une chose na makambo etali marché public bapesaka mbongo wana te nde naki kosomba unité boye ebandi mbala liboso ebandi boye yo se présenter d'abord ntango comme entreprise contractante ntango sikoyo batali ke eske oza na bacapacité bakose référé na direction générale de contrôle des marchés publics ou bien la direction générale des passation du marché bakoétudie dossier nao parce qu'il y a toute une commission nde sikoyo soki bavalide yo kozonga obandi kotraite mbala moko eza d'abord ministère ya tite ndosinyaki lokobanda kotraite na ministère ya budget finance et puis banque centrale directeur ya cabinet na kati ya dossier nde tozotanga yango awa babi ke azalaki superviseur kini superviseur ezali contrôleur na programme ya 100 jours aza na yango awa il semble qu'il y a aussi un coordonnateur moto azotala misala ndenge osalana coordonnateur naza na kombo na ye awa parce que kaka nde yo osalaki banquete nga mpe naza na kombo na ye awa mais c'est Nicolas Kazaki ezalaki na conseiller à chef de l'état conseiller principal à chef de l'état en matière économico-financière kombo na ye ndeko Marcelin Biloma alors équipe wana sikoyo ezalaki na basuperviseur na nombre total ya 70 oyo baza chargé ya kotalaka eske misala esalama moto azochapeauté siko basuperviseur nani ndeko Vital Camere alors awa déjà loo nde balobi ke ndeko Vital Camere boyokiango bien moto azodirige basuperviseur nyonso eza Vital Camere mpo baza nef ndenge ye moko alobaki ye moko asplikaki bien parce que gouvernement ezalaki nano efandi te ya premier ministre mpona bazela premier ministre akota abanda misala nde président ye moko amonaki ke ole tozela tika Vital Camere ozwa charge ya projet oyo ya 100 jours Vital Camere ye azali kocoordonne aza coordonnateur te eloko bato bazoloba Vital Camere awangani aza coordonnateur Vital Camere aza coordonnateur te mais ye moto aza kocoordonne programme nyonso ya 100 jours na kati ya programme nyonso ya 100 jours eza na bato oyo baza kodirige neti oyo après ye moko ezalaki na Désiré Kashmir eberande oyo bauti konome intérimaire ozala mpe adjoint na ye bauti konome intérimaire ya DICAP ye mpe aza na groupe wana ya supervision Gile Niembo Geti Tiaka oyo nani Olivier Mondonge Henri Yave Thomas Louaka Pierre Kangodia Deograce Mutombo yebisanga na bato nyonso 9 so Vital Camere abikende ozwa $50 ayebisi baona monoko moto wana okende ozwa falika na finance aopesa ye bapapie basali apo atinde na banki sikoyo bango nyonso wana so Vital Camere ale mbongo bango baoyeba te bafandika batalaka Vital Camere alia na eka mbongo eza bongo ezalaka bongo te na eloko nyonso bato basala ezalaka na moko aboyaka soki ezalaki bongo moko elingaka boya elingaka panza yango meme avant makambo ebima ça veut dire eza makambo ya lokuta
ma politique ezaki basali ba makambo na bango pona bakwesa Vital Kamerhe ngaza mutayen c'était mais na soutenir Vital Kamerhe wana kutu don etikala ngai makila tolanda nanu tuni mbongo bapesaki Samimu il faut badémontrer siko ministre public adémontrer plainte nini oyo société osalaki ke mbongo bopesama mpona tomba bandako ekoma te mendeko Vital Kamerhe adetourne yango toyebi nani ya mibale lobaki makambo etali corruption bakomi selon citation directe kendeko Kamerhe acorrompre Zami mpo azwa marché acorrompre ye na lupango akabeli ye lupango atravers mwana na ye na Soraya Piana naza na programme ya 100 jours awa programme ya 100 jours ntango ezalaki consi eza na date ya le 27 février 2019 lancement nango esalamaki na date ya le 2 mars 2019 ndeko Vital Kamerhe ntango programme ya 100 jours oyo ebimi le 27 février wana ye azalaka déjà directeur ya cabinet depuis le 27 janvier na mikanda oyo bakoti na tribunal lopango bakabelaki Soraya ezali le 23 janvier donc plusieurs mois avant même makambo ya 100 jours ebanda comment siko moto akoki kocorrompre moto alors kaza na directeur ya cabinet te alors que 100 jours ebandi nanu te mais balobaki acorrompre à travers lopango naye na makambo ya blanchiment des capitaux blanchiment d'argent eza infraction moko eza na bacondition na yango c'est-à-dire quoi toza na loi oyo babengi yango la loi sur la lutte contre le blanchiment des capitaux et le financement du terrorisme ezali na disposition moko ezolobake banki soki amoni kaka moto osala bamouvement moko suspect na makambo etali mbongo il faut saisir cellule ya renseignement financier na système babengi déclaration de soupçon il faut ministère public atalisa keno depuis kala cellule ya renseignement financier esesisaki bake parce que banki wana yaki kolobake tozomona motu moko aosaka batransfert ebele ya mbongo bien avant ezala te kambo bakali parce que awa loi ezali vraiment très rigoureux par rapport merci maître Fataki biso moto comprendre mwa moke wana naye nabakisa susu nini nalobeli makambo ya supervision nde Vital Kamerhe ye moko alobaki na deuxième partie ezali na bacoordonnateur celui d'expert bachargé ya programme ya 100 jours ya président de la République ndeko Nicolas Kazadi so na boso ete na Marcelin Ilunga bango nde baza bacoordonnateur ya projet mais moto aza coordonnateur ya projet wana bazali mibale kombo mosu ezokimanga me nayebi Nicolas Kazadi bato nyonso bayebi likambo wana eloko esalaka liboso bato babenga Vital Kamerhe lokuta boyeboye aleka na émission ya Top Congo akonfirme bango ke nini ekoleka babenga inauguration ekosalama date boyeboye akonfirmaki bango ye aza coordonnateur te mais eza na bato baosala akozala bengi alo monsieur Kazadi ndenge ni situation te calme président akobenge kombo nyonso alingi te monsieur dossier eza boye kala te ezosila donc le 5 tokoinaugure Vital Kamerhe ayoki yango ayebisi président eza boye tokende inaugure ozomona ntango bato balekani na mission wana badepute mosusu namonaki na baeliezer na bato mosusu ya IDPS babeteki tour na bloko nde bamoni makambo me ndeni Vital Kamerhe alobi bazokende inaugure me biloko esi esili te yebisangana atakutango kande tolobaka nde Vital Kamerhe alobaki je suis intellectuel neti nga nakoba atakutango nga naza mayele te nga nayebisi président ke tozoinaugure so de mouton le 5 ndeni nakokosa président so tokende kuna tokutela oyo esami te yebana ndeni nakende kokosa président bon eza rapport bapesa Vital Kamerhe ke tokoinaugure yango le 5 babongisango bato bakende kuna eloko esalami nano te ça veut dire esilaki te ase bazopesa ba rapport ye moko alobaki yango Vital Kamerhe arépondaki na baquestion abi ye bazopesa ye ka rapport en tout cas koto tokomi boye esili abengi kuna na mbujima yo bien place boye ba maison fabriquée te tosalaki etikali boye ye azozoka ba rapport wana nde azopesa président de la République yango na ye moko alobaki ke azosala eloko na volonté na ye te ça veut dire que tout ce qu'il fait
ezota pas président otuna ndeni na niveau te bakoma na niveau boye nakoma na niveau boye Vital Kamerhe akende ko superviser banini te ayebi ke bayebisi ye ke komi na niveau boye komi na niveau boye bato baze bacoordonnateur nde bazopesa rapport epa Vital Kamerhe donc makambo oyo te atako tolingana no Vital Kamerhe te tosala mpe baanalyse ya vrai mpe ya solo no totika mpe quand même lokuta tokotelaka baparti na biso tokotelaka bato tolingaka ozomona makambo ebanda kala oyo ya mamba IDPS okofinga Vital Kamerhe afingafinga ye na stoppe nanu moke na kimi na programme ya 100 jours na kade na babenga baloba nde na bongisa mpe langage oyo bato na balobaka nabenga koencadre bango bata IDPS wana bashole bagile bango nyonso bayoka son baza bele bango to wana baparlementaire debout baganga 15 millions donc ça biso 15 millions donc ça 15 millions 15 millions ezalaka copie ya depuis kala tango ye kokoma nga na tanga badocument ebele bajournal nalanda nayeba pourquoi mamba 15 millions ozosala boye ebanda depuis mobudu nani oyo kaka Joseph Kabila wana nde bato nde bandolia mbongo banemi wana bango nyonso ntango bazolia mbongo wana facha ye okota facha atimbeli eloko wana nayebi te nde makambo na bango esalamaka na présidence batimbeli yango ke 15 millions moko ebimaka baliaka yango boye facha yebisi Vital Kamerhe kanga mbongo wana ça veut dire kanga compte wana fongola compte mususu pona 15 millions wana donc eloko ezala esalamaki ezali kaka bongo bato baloba bien babime sikoyo bato bazwaka mbongo wana bake na banki baretire lara wana eza te Vital Kamerhe achanzaki compte batie mbongo wana na banki mususu nde omoni basalaka babiloko wana bapiblie ifo ebake na Congo mutu na mutu bato tomonaka bapoliticien na biso baza na bajournal na bango eloko congolais akomprendaka te yango wana bato wana nyonso tomonaka bazala na bajournal na bango meme yo moko mpo kozala na journal na yo osalisi nini na yo oza na bato na yo bakomaka batitre basalaka bamission ntango azozwa mbongo na ye oloba n'importe quoi nyonso oyo oyebisa ye batindi babi ke Vital Kamerhe adetine 15 millions président aloba nini botika justice asala mosala nango fils mokoko afingaka mpe alobaka n'importe quoi ntango ayoki bongo aretire baparole na ye bongo pourquoi bato kuna bandeko mosusu wana kaka ya baparlementaire debout baretiraka baparole te wana etalinga te nalobi bongo parce que ntango fils mokoko aretire baparole na ye contre Vital Kamerhe nde bando balie 15 millions ekomi kio fils mokoko akomi moto ya INC Vital Kamerhe alesi ye mbongo mpo aretire baparole plus nani fils mokoko asalaka mpe mission alobela makambo wana ye ayoki président alobi bolandela makambo wana te justice moto akipi makambo wana ozomona pese nde makambo wana ke tozongi na programme ya 100 jours mpona 6 mois analyse oyo na ndo osala etikaka mwa keke minute awa programme ya 100 jours eza na biloko ebele eza na saut de mouton eza na mambo ekole banzela bahôpital biloko nyonso nde ekotaki 470 millions soki nabosani te onga nalanda mpe nayokaki yango wana mbongo ebimaki ezalaki 210 ou 220 combien de millions mais ezalaki ba 200 quelque millions nde banki na biso oyo tobengaka BCC nayebi so eza BCC banque nationale congolais biloko mwa bongo banki gouvernement ebimisaki 200 quelque millions balobi oyo Vital Kamerhe ayebi 370 millions bato ya IDPS basali baémission toboyi teke IDPS aza parti monene soki alobi mpo baza ebele soki alobi mpe basali émission moto aleki boye congolais tellement avivaka na ye areagisaka na baémotion soki ayoki kaka bubu mbala moko ayibi azali boye yango oyo dossier yango esalaki bon ekomi na justice balobi yo mbongo yango ezalaki nde 48 millions nde ebungaki bino bolandi maître wana ndenge explike ndenge nini bazo ekoloba nga nalandaki selon babiloko basalaki bamoni Jamel wana
asalaki batransfert ebele na mboka na bango na Irak atindaki 20 millions asalaki susu 20 millions mosusu mpe asalaki nini. Donc makambo wana ya so de moto eza na makambo ebele na kati wana nga na kota ngo pena mingi te na explique ka moke oyo nga na comprendre justice eza na makambo ebele surtout na moment oyo naosilisa na parti oyo nayebi te so nabosani nkombo ya Gilbert Kankonde ministre ya justice. Kabila asalaka ke bachange constitution bia batia mobeko moko boye justice ezala na même mise na nini défense ezala na même mise na justice. Donc ministre ya défense aza na maloba likolo ya justice yango moita basengaki balibere Vital Kamerhe baboyaki kopesa ye nini na ye provisoire baboyaki ye moto aboyaki ezalaki ministre wana apesaki mibeko kuna basindi yango 2 fois baboyi. Ça veut dire que eza kope na bango bazolinga basala ou bien bakwesa Vital Kamerhe ou bien bakwesa Faci. Yango Vital Kamerhe asengaki ke nini yango elekaka na TV bato bayeba vérité parce que bato bandaki koloba trop ye mpe aza moto aza nzambe te asala mpe aza mpe na bafoti na ye akoki koperde bato na ye te ndenge azala na population na ye mpe akoperde mpe bato te na sanso wana nde na olobela ozomona justice eza na même mise défense eza na même mise na justice. Ça veut dire bazotia maboko soki likambo ekwei bango balobi te esala boye esala boye ndenge mibeko constitution ya Kabila ndenge abongisaka na bato na ye wana. Donc yango wana naosukisa na mwa analyse oyo nasali. Soki oza na eloko ya koje ngai otie commentaire na yo wana, soki oza na eloko ya kobakisa otie commentaire na yo wana. Biso nyonso toluka kimia na Congo, biso nyonso toza na posa mboka ekende liboso tochange makambo to soutenir président de la République. Eza te ke moto ayibi biso to soutenir moto ayibi te. Erreur ezalaka kaka pa na bato. Ça veut dire dossier Vital Kamerhe eza na makambo politique wana makasi, donc bakosa bino te eza makambo makasi wana. Ba émission ko tezosila te ezobakisa makaka mpona makambo ya dossier oyo. En tout cas on azali nango wana mokia oloba yango wana na osala ba analyse mosusu après. Bobo Santé ko s'inscrit na chaîne na ngai.